Yo lobi ke le lo roi divé aye, aza wapi. Mais to yebi bien, kitawala yebi bien, il faut roi yebi mana Congo. Bande comme souba benga rake, basa ba roi divin, basa la ba mboka songolo pakala. Bamsouba za. Namosuni. Namosuni. Namoli mote. 40 ans il est qui? Totika la koyo kate message moko eselami, bino, Vatika, boya, kope sabiso, bokondina biso, te. Catholique et Zaliawa, Liboso, Yaba Église et Nyoso, Nakosito, Nakosite. Ce qui le loque, Église indépendante et Zali, na Congo, pe na Afrique. Pourquoi Catholique et Zali, Liboso, na Makambo na biso, na gouvernement na biso? Pour gouvernement, na mission bazalinde, moi si na mobali. Ndenge gouvernement belge, yaki na mission catholique, na mission protestant, pour matérité, kinga bima kinde wana. Lo lenge moko mission, Oyo, ezwa ki indépendance, e sengeli efanda na gouvernement congolais. Gouvernement congolais ndenge eza boye, eza na mission te. Kimbangiste, eza mission ya gouvernement congolais te. Ce qui totali bien. Ndenge moko lelo kitawaliste, gouvernement congolais ayebi yango te, mais ayebi gouvernement, ayebi mission catholique. Siko toza ko luka siko yo ke, gouvernement na biso azwa mission na ye. Rwa na biso sa nini? Abotam. Mwindo azali oyo babengi Nzambe. Mwindo azali Nzambe pourquoi? Mwindo abotaka barasi nyoso. Abotaka mondele, abotaka ndundu, eh? Doko mape ndundu, doko mape mundele. Na lobik boye. Pona pouvoir oyo bakoko bazwaki ezaki kisite lolenge ndeko alekaki koloba lobi awa. Ce qui a nié même na papa Kimbangu. A nié même ya papa Kimbangu. A nié yango. Abenyango kisi. Abenyango kisi. Abenyango kisi. Ozomona teke alobi oyo eza comme eza mosala ya koko Simon Kibangu te et puis alobi awa babo ya ka bible yo ebiti na biso to simbi bible makomi wana esika tozo kulongola mondele ya kendende na maloba na ye moko ya komaka sosolisa bato ezali pouvoir o bakoko batalisa ki mondele ke numero na ye ezali muke numero na biso ezali kolo biso toza na 9999 Mondele azali na 666. Nde batalisa kiye pouvoir lewana. Yo zana tembe na likambo yo gete tosololi na Nzambete zela totalisa yo. Mwindo akomi Mondele. Yope Mondele koma mwindo tondi mayo yete tokukani naona pouvoir. Mwindo azali nsomi. Soki bandeko bayebi kolobate. Bafanda. Mais baloba na bango to pekisi motote. Donc aux hôtels ça. Mais eza eloko oyo ngonga be ekoki. Nde bo betera bo ko bi mungele. Voilà. Aux zongi boye. Voilà, pona botali ça ke. Eza kisite. Eza kisi lolenge to moni bande ko mosusu, lokola lelo to mona ka bande ko bangunja mosusu. Afandeli njungu ya bakisi. Azui banjete asangisi asangisi yo mona na film ya Koko Simo Kibangu asangisa banjete mais film wana iza film na lobi boye na lobi boye tango Koko Simo Kibangu abundaki atalisa ki miracle osi omona ke kozwa ka banjete asangisi afandeli banjete na bakitendi ya rouge na banini afandisi po na kotalisa mondele ke bonjambe na biso yango Mbote, mokili mbese, on kweba kibose bele, liboso ba poste télévision na bino bosa roli kolanda. Au parleur, ce soit Leli, benga papa, benga mama, benga bande konyo, so yebisa ba mba kota, na se anzete ambila, esika wa pibisu yon stofandara, mwantamba mwa likasu, nenge za la rakaka, tope, masanga, nenge bande ko, bakoko na biso bazaki kosala, kiti ya kitikuwa la, ezala rapoma kitoro mingi, ko beta masolo ya mboka, ko beta masolo ya mabota, ko yeba touta wapi, peto zaliko kende wapi. Au parleur, ezase kusala mosala monene. To yeko komprendre ke, ezaki kaka, ba bande kona biso, na tope na leader, papa Kimbangu, o ba tonyo so bazaki kolande na sima, tope na mouvement, tope lingomba, Kimbangiste kaka pété oyo ba bunda ki ba telema ki komba pionier indépendance ya mboka oyo to yaki ko sale la bino ba investigation to yaki ko kende ko mona ozali un mouvement oyo koma ki presque méconnu na grand public sika wa pito kota ki vraiment ba zamba to kenda bisika na bisika to koma ki ti ba lomako partout pona ko bimisa oyo ezali secret to peli solo oyo kitawala e bombaka
Alors, Lelo, après réaction, Bolanda qui est un élément, et Salema qui est dans l'équipe, il y a haut-parleur, il y a Luanda. Après réaction, il y a Bandeko qui est un bangiste, qui est un peu le solo, Marambotali, Papa Diangenda, Papa Mobutu, Marambotali qui est un peu bouleversé, l'histoire est un peu bouleversée, les sous-sous, mais tout, il y a Batou. Mingi, Tinanin, le téléspectateur, Bolanda Rabiso et Bélé, grand merci, Nabino Bazo, Landabiso, Nabozo, Landabiso, la PES TV, pourquoi pas, Bolanda Rabiso, na YouTube, s'abonner massivement, Lelo, Tozali, sous Awa, na Bandeko, Yakita, voilà, Toro, Yéba, le vrai secret, Balbi, Bandeko, Bangala, Barana, qui si na bango soki to robenga ngo bongo to pe pouvoir na bango yoko mara mondele akoko mape mondele akepe pemeni ya batu pemeni ya ba mindele aliena bango ba sakani ba beti pe musique azu ba secret abimi azongi comme azalaka mais o ezaki roka mo que par rapport à histoire papa Mobutu a bongo la rapé bongo mais papa Diangenda ayara a monakae a bengi na kombo na ye caporal Mobutu mais ye en étant déjà mondele a comprendre que Mobutu ça va pouvoir mingi ndesika relation topé union makasi et kobakiti ayaki ko prophétiser ka ko ma président et ça là que président topé fait Mobutu ko kampé ko soutenir o ezali lingomba ya ba kimbangiste pona bango balobi que non ezali mouvement kita walaté nde ça là que papa fait Mobutu ko ma président soki ezala ki bongo de même ndenga récompensa que église kimbangiste de même ndenga zalaka trop serena papa Diangenda et singa ki pas ala bongo pona bango balobi que bango bazaka na ba preuve ba reçoit na té bazo kende kana ba preuve na makambo ba loba et kokisama et puis bazako soutenir bango soki bande ko kita wala pe bazana na makambo ba preuve ba ko un peu ko bimisa eza masolo to solo la lelo na papa Ake pasteur Lokilimba nenge mingi bande ko ba yebi to beta ba masolo wana e ba pièce wana ko ma mondele lelo to zo mona pe sous ba élection na mboka na biso Fayulu de côté to zo mona président Félix Antoine Tshisekedi de côté to zo mona papa Katumbi to moni papa Mukwege to zo mona batu nyonso ba discours na bango mais mutu moko te to zo ka projet moko te pona mambo o Italie bokoko projet mon côté pour nous mambo italien panafricanisme toujours kakaka batu ba projet mon comme mambo ba jar ya ba ya to éviter ce ba côté mambo ba homosexualité na mamboka to éviter nyonso nezo profiter na nani mais makambo o italien biso mambo bokoko na biso makambo éducation na biso ya jeunesse makambo o ezotala mabelé na biso to ko profiter ba diamé zo mona na les sous ba ba minéré na biso zo mona na sous ba fumu sous ba limu si bakambo nyoso wana muta zo lobelango te to zo lobelaka makambo sous est-ce que e remema ba solution li kambo pe ya roi divin to solango awana pasteur Lokilimba papa Lokilimba ba sije makasi ya mbote na yo et papa journaliste Mukindi boni ah kimia kimia ezali mikolo yo moi etungisi mukeme kimia vraiment na ngolu ya nzambe ya bakoko qui m'est allé surtout que na moi au parleur exactement qui par rapport à histoire mais ben moni que non ben pas lequel comme ça c'est que ba comprendre un peu makambongo que par rapport au liboso exact un peu moi ko bendana oui merci papa journaliste Mukendi ko sangisa kanga mingi na bande côté sangisa nga na bakoko po bande ko bazaya kolobela ka histoire ya bakoko na biso moto na moto na histoire na ye me bakoko bazalaki na liloba kaka mo moko donc na ye vraiment lelo o pesa ngai ta na mituna oyo ko tuna ngai seke mission kitawala mouvement kitawala ndenge bundaka po kitawala ezali oyo babengi mama ya mukiri mobimba pe Afrika kitawala ezali muvema oyo ebunda kipona Congo Afrika ezwa bonsomi mpifo tozo independence kitawala ezali muvema oyo lelo secret ya independence ya Congo pe Afrika ebombami po tango okusangisangana bande kweza lokola na ngai na ye kuambruye ba afrike pe ba congolais te naza ambruyel te na ye kotali sabato solo ete ko banda likambo ya kitawala mouvement kitawala ndenge kitawala ebandile lote kitawala ezali partout ebanda na ba anglais fondateur ya kitawala oyo papa yo kanga ipesa ngata namona ka osala ke mission na bande kwa to bande ko bakisa la bino mingi ka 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 bande de chofa me pesa ngata lelo na loba
Kitawala ebanda ki lelote, ezali ngomba ya lelote. Mouvema oyo ebandi kala depuis 1878. Mi wisa, et neuf, mi wisa et six, yesika kitawala ebanda partout. Bayebi yango. Leloso ki Congo, Afrika, tozwa independence, pona mouvema kitawala. Ezana lingomba mosusu, oye sengaka independence te. Kelelo na ya na television na samba na lingomba wana. Soki na koya na television na koya direct ko attaquer nde catholique et protestant. Na koya ko attaquer moto mokote oyo babengi e poso mwindo po kitawale ezali lingomba ya baindo. Na bozaki de mouvement. Bon. Lokola bande ko bayebi ke ezalaki de mouvement. Eko si la kaka, eko tika la kaka mouvement moko. Omoni katolike ko banda na Vatika. Likanisi na ye zalika kamo? Ashanzate. Protesta ko banda na Angleterre. Diloba na ye zalika kamo? Meso ki oye na Afrika. Toye ko kuta ba mouvema ebele oyo ndenge bande ko baza kolobela. Awa tokuti mouvema kimbangiste. E mouvema kitawaliste. Meso ki otali bande ko baza kolega na ngambo ya mouvema kimbangiste. So ki baya awa epa na ona televizyon. 10,000 bango nyoso 10,000 moto na moto na 6 na ye bayate ke balobela 6 moko kimbangiste donc il papa kimbango moto moto beta ngona ndenge na ye moto na moto na tikala koyoka te depuis na komi na Kinshasa wa pe na l'équipe on atalisa Afrika noa oyo ebomba maka bayaso ki 100,000 personnes na télévision na yo ou bien na ba télévision nyoso moto na moto azali na histoire na ye. Me kozongi sangali susu ngambo wana te na lobela oyo seke kitawala ndenge kitawala bundaka ndenge kitawala sengaka independence ndenge kitawala kota kazamba na 61 ti lelo 2023 kitawala fandi na zamba bato ba fandi na zamba kune zalinde ekole klasi tuza koyekola oyo ekotali sake histoire ya Congo ya Afrika iko mama. Mais tango na koya na télévision oh kimbangista lobaki ote ngai na koya wa ko attaquer nde catholique et protestant et ba mission colonie oyo bayaki ko coloniser biso ti lelo bazali yao na koya ko attaquer kimbangiste te soki kimbangiste bande ko ba oyo bazana ngambo ya kimbangiste bayebi ke bangonde basenga ka independence eye ko sila na kaka toye ko yeba nani oyo vraiment akobimisa histoire e komam po na lobaka likambo eko makaloko la deba moko moko tango na lobaka ke totikela ki bande kota 63 za lelo histoire etikala kokoma mate 2023 lelo 63 za histoire etikala kokoma mate kitawala ayaki koswa na te ayaki kobunda te ayaki kaka a libérer peuple noir ete moindo oyo ya bundela ka po azwa kimia po independence ti lelo tozana kimia te. Pourquoi tu as kimia te? Nde loko kotuna ngai mituno kotuna nga na koyanola yo. Tunanga mituna ya mouvement kitawala ndenge ya bundaka. Me kozongi sangana ngambo ya bandeko ya kimbangiste te. Voilà. Wana ezalo ko la biso nyoso toye ko ambrouye. Voilà, ba question eza wakaka pasta lokile mbata ndenge nini rokima ngo karate. Ba question eza wa parce que eza komba ba koko la biso wa basala ki motune ezala ko lisa cité ya pasta. Oui, ezala motune ezala lisa cité. So ki réponse ezate o leki kasi. Oui. Tu banino le kambo ya roi divin. Toye ba pe kote bande ko parce que ndenge lobi ki le kambo kita wala pe toye ba pe mokili mbamba mon pe ba yeba. Est-ce que pe ba koko na ngambo na bino ba pe saka ba prophétie mboka oye ko kamba mandenge nini? Oui, merci. Il est temps toye ba ango déjà. Oui, merci papa journaliste ba koko ba si ba pe saka prophétie. Ete na makoma mondele ya komaka ezate ba profesika na monoko makoma ezate makoma ezali yango omoni nazalaki tango benginga naza na hôpital ya mama yemo leki na ngai vraiment aza maladi o bato ba monaki ke moto akei me na minicho na monike aza na bomoi ba transfera ki na mama yemo moyena ya na ba preve wana kotali samokili etala oyo ebengi makoma oyo bakoko bakomaka pona Congo pe Afrika ezali na malobate toya kaka na malobate mondele asinyaka na ekafela ete après 40 ans il faut Congo ekoma royaume tozo roi
Après 40 ans. Après 40 ans, les lots ont commis 63 ans, ils ont mis 23 ans. Si quoi wapi roi na mais apparemment toujours kende pekaka pekaka boye pekaka oui aye bakake ngonga ikoki mondele aye bakake ngonga ikoki bande ko baye bakake oyo eza isuta ya ba distraction te oyeze ezata ya ba sentiment oyo bande ko mususu bazo ya moto na moto na histoire na yete oyeza ta ya libération ya peuple noir moindo amona elakana ye tala papa mukendi likambo oyo ezali ya biso batote ezali likambo ya Nzambe kaka ndenge Nzambe apesaka bakoko na biso nguya pe makasi wana ya kobunda ete tozo independence Nzambe wana pe azali akopesa biso pe makasi po tosuki sa likambo eko manasuka po mosala esila kate mondele akosi biso après 40 ans royaume lelo tokomi na 63 ans bande ko ebele bazo koleka na television koloba o bango balingi koloba mais ton moni ava roi botama yete tozo a roi il faut ba église colonie kende il faut ba église colonie kende awa moto moko tena tikala koyoka na bande ko na biso nde ba o défendre bokoko na biso ndenge ba o défendre aka bokoko po ba yaka na bokoko ba o tali sapenda seke bokoko yangote donc bazo sa que ba, donc ba yaka te ko attaquer ba église coloniale mais ba yaka kaka eh bokoko na biso ezali bo ete avant nanu yo otonga il faut mopaya bi makende ayaki musala na ye mission na ye esi esidi siko etikali yo osala mission na yo ndenge nini mopaya fandikaka meyo za kolobake otonga mboka na otongina note histoire le komamite avant nanu histoire ya Congo ya Afrika e komama esengeli ba église colonie ekende na ye ko pesa message na bande ko na biso ya Senko ngonga na biso baindo ekoki mais bango ba bazo observer bango ba kosala ke election le kana malamu musala bango ka observer voilà so kinzambe alingi oto kanisaka est-ce que le londenge mbula ebeta kito yebaki ke mbula ekobeta na 5 to 6 to sutuki kambala moko mbula ebeti et la ka ya nzambe kokufa te mais maloba na biso na makanisi na biso nde kokufa nzamba kufa kate moni nzambe ndenge alakaka na bakoko na biso kaka ndenge alakaka na mukili ya ya Europe wana ya poto ayebisaka Abraham na mukanda na like chapitre 173 ete yona libota na yobu kolongwa na bombu alongola ki libota ya Abraham na bombu lelo ndenge nzambe wana alakaki profete ja jerite refort ete Afrika no aleko sikolama ta ya elaka na biso ekoki omoni elaka esi eleka Mondele a yibi biso 23 ans. Soki tozala ki ba visionnaire, bato yo baza penda na kati na molimo, mais tosi to yebaka deja ke dati eko ki to senga mpifo na biso. 40 ans eleki. Totikala koyoka te message moko eselami, bino Vatika boya kopesa biso, bokonzi na biso te. Katolike ezali awa, liboso ya ba eglise nyoso, nakosi to nakosi te. Ce qui est là que l'église indépendante est allée na Congo pe na Afrika. Pourquoi catholique est allée liboso na makambo na biso na gouvernement na biso pour gouvernement na mission bazalinde mwasi na mobali ndenge gouvernement belge ya ki na mission catholique na mission protestant pour matérialité kinga bimakinde wana lolenge moko mission oyo ezwaki indépendance esengeli efanda na gouvernement congolais. Gouvernement congolais ndenge eza boye eza na mission te. Kimbangiste eza mission ya gouvernement congolais te. Ce qui totali bien. Ndenge moko lelo kitawaliste gouvernement congolais ayebi yango te mais ayebi gouvernement ayebi mission catholique. Siko toza ko luka siko yo ke gouvernement na biso azwa mission naye. Roi na biso sa nini? Abotam. Yo lobi ke lelo roi divé aye aza wapi meto yebi bien kitawala yebi bien il faut roi yebi mana Congo bande comme souba benga ka ke baza ba roi divin baza ba mboka songolo pakala ba msuba na mosuni na mosuni na molimo te roi ezali mpifo ye pesa mi na molimo eza na mosuni te soki okomi roi c'est à dire mboka na yo ebiki tolongwe na bombu tozai su na passion te yo lobi ke oza roi Oh, papa journaliste Mukendi, toko sakabatu te.
toko saka na kombo ya njambe te. Et puis toko saka na kombo ya bakoko na biso, baye babunda po na biso tokuta Kongo boyete. Yoza roi, aussi ozwa roi. Roi si aya wana Kongo. Mbene toza boyete. Tango tozwi roi. Et si li, tolongwe na bombu, toza ka na bombu, toza kolonize, toza indépendate. Bande kobatika, mais kitawala yebi bien que il faut roi abota manako. Mais pese biso tamo atake mikandeza ti, mais pese biso ba référence comment masolo ngoto yeba pe lelo quand même bato basa ko ba bénéficier ba koko balobaka nini. Oui, ba koko balobaka eza ba koko balobaka te mondele avakende na mukanda o ya sinyaki. Nde ya sinyaki après 40 ans Congo ekoti royon. Bakon eza prophétie koutoute. Eza prophétie, eza makambo ekomami na mikanda. Okay. Et puis biso pe toye kokuta yango. Bakoko pe ba yebisaki biso ke bolenge la kampifo na bino ete roi kobota mana Congo. Roi kobota mana mosunite kasi na molimo. Oyo lelo ndenge toza kolobela lelo po bande ko ebele baloba likamboyo. Eh, ya zolo baka bwena ta ya Félix, c'est-à-dire oya kokoma Rwanda Félix te eza bongo te roi eza mpifo. Uchalelo. Neti bozuluka. Eh, donc eza lokola te oluka. Enteremo ko bwete. Roi za moto ya yebi njambe. Roi za moto yo ayebi valere ya bokoko na ye bakoko na ye. O babunda ki pona lelo Congo Afrika ezo abonsomi. Roi za teke lelo ndenge gouvernement ezali bwende tope. Lelo lokola kitawala kutani na président Félix inde président Félix inde roi ye wana te roi zali mwana elaka o ya ponami deja na molimo o nzambe ye moko aponi papa mugendi tolo baka makamu mosusu na sentimente mpifo ya roi ezali te ke lokola toke na election bake ko pona mo ponami moko boy mpifo wana si eponama deja nano tobota mite nzamba si apona roi ya Congo azali pe azo ya kubima. Il faut bien abotam, roi zo botama na Congo. Ndenge za boye pape ayebi bien ke mpifo na Rome ezokweya. Ezokende na Malawi. Ezokende na Malawi. Voilà. Oh. Na lobi yango. Awate. Pape akobotama awate. Mpifo ya Rwanda zo botama na Congo. Po ye moko asi ayebi. Donc biso pe fitokuma na pape na biso bayindo. Pape na biso bayindo ezali pape te ezali prophète ya bayindo. Le prophète Bayindo robotama voilà. Na Malawi. Te pape oyo ya Vatican. Mpifo wana ya Vatican ekei. Biso tozwi mpifo ya roi. E pesa mina Congo. Na prophète na biso. Nde mosala esalemi na mboka na biso malamu. E te tolongwe na indépendance tokoti na indépendance. C'est ça. OK. Toujours Hollande bien. Alors tu me kien peu comprendre bien que ti si Congo na ngaka ta prophétie moko. Mais là, au tel ici, marambo est comme on dit, nakati ya prophétie. Ceux so qui toquent à Kanaba prophétie, et l'eau comme Boka Congo. Ou bien, nous avons besoin de banga, Nazo banga pour la prophétie. Nazo banga pour la prophétie. Pour la prophétie, na okoma, na oya okota na etape, au bandego, bakoti, au bakosi mingi. Mais non, mais bino ton bozo, les amalo baba koko, non? Oui, malo. Bolo botali sayango. Oui, tozo tali sayango. Oui, bo banga te. Te, toko ko banga te. Qui s'amuse, bo mona bakoko qui t'a ouvert la bazaire. Prophétie, loba oyo, ezayango. Koloba prophétie à l'okutate. Po egoya ko revese. Et si elle revese, déjà ba prophétie. Il revese. Nous avons une prophétie. Oko kende boye, oko bota mwana, oko sala bwete, na koi kolega na njila wanate, paske na zande na ba preve, e laka na biso esi eleka. Awa toyende ko bunda lisusu etumba po, to senga sikoyo, independence. Total. Ok, pour tout senga independence total. Pasta lo kelemba, ozo reconnaître pouvoir mwore pa ya bangala, koma mundele. Yo pe déjà pour ça là yango bah tu me souviens vous êtes un peu surpris mais ni recommen mundele moi par rapport à petite histoire il y a fait président Mobutu azaki ko sala jeuana par rapport à histoire des hôtels c'est biso
azaki pe kokoma pe mundela kokoma mundela koti na kati ya milia ba mindele ya l'époque coloniale azako lia pe na bango tout ça mais papa Diangenda a détecté jour moko kutu pe ki akangama na ninga ya ki mundele wana tout ça bande ko pona misusu ba bandi ke babi ke au moins pouvoir wana pe bana par exemple papa Kimbangu pe ba yeba ki yango yo pe esko yebi pouvoir wana d'abord toté to kompe ko merci papa Mukendi yango moni eloko na zako kende pe na zako zonga na lobelio na ibandeli pe na lingina lobali susu bandeko batika kolobaka na kombo ya koko Simon Kibangu po bayebi mission na yete soki bayeba ki mission na ye lolenge bayaka na television bayaka kana 6e moko bango nyoso bazala kaka meme molar liloba moko tango bazali ko yawa oyo na liloba na ye na kombo ya koko Simon Kibangu oyo na liloba na ye na kombo ya koko Simon Kibangu mezo kutana tena musala koko Simon Kibangu babangutsa ba decevoir yo ba do ba yebinde te omoni eloko na uti kolanda ndeko moko lobia wakaka na emission na bino na Opal na marafilia ezaki si ya bangala te eza bonjambe ezaki si te ezaki si ya bangala boko marabindele eza bonjambe meme koko Simon Kibangu eloko atungisa ki mindele po na kotali sabango ke tala mwindo azali oyo babengi njambe mwindo azali njambe pourquoi mwindo abotaka barasi nyoso abotaka mondele abotaka ndundu doko mapen ndundu doko mapen mundele na lobik boye po na pouvoir oyo bakoko bazwaki zaki kisite lolenge ndeko alekaki koloba lobia wa seki aniye meme na papa Kimbangu aniye meme ya papa Kimbangu aniye yango abenyango kisi abenyango kisi abenyango kisi ozomona teke alobi oyo eza comme eza mosala ya koko Simon Kibangu te et puis alobi au ababo ya ka bible yo ebiti na biso to simbi bible makomi wana esika tozo kulongola mondele ya kendende na maloba na ye moko ya komaka mais na yo kinde ko ale kilobi au alobi kaka na television na bino oyo alobi ke koko Simon Kibangu eloko atikela kabiso kaka Bible Afrika mokili yoki to yoki te awa mosusu akoya alobi awe pana yo awo alkolobake bande ko wana basimba ka Bible bazalinde ba mindele mes phrases ya pour avec buka ngamuko kangamo yebine loko ayibaki amoni sikoyo sikoyo est-ce que ndi ko alobaki na sosoli sabato ezali pouvoir o bakoko batalisaki mondele ke numero na ye ezali muke numero na biso ezali kolo biso toza na 9999 mondele azali na 666 nde batalisaki ye pouvoir lewana yo zana tembe na likambo yo ete tosololi na nzambe te zela totalisa yo mwindo akomi mondele yo pe mondele koma mwindo tondima yo ete tokokani naona pouvoir mwindo azali nsomi soki bandeko bayebi koloba te bafanda mais baloba na bango topekisi motote donc aux hôtels mais eza eloko oyo ngonga be ekoki nde bo betera bo komi mbele voilà ozongi boye voilà pona botalisa ke eza kisite eza kisi lolenge tomoni bande ko mosusu lokola lelo tomona ka bande ko bangunja mosusu afandeli njungu ya bakisi azui banjete asangisi yo mona na film ya koko Simon Kibangu asangisa banjete mais film wana iza film na lobi boye na lobi boye tango koko Simon Kibangu abundaki atalisa ki miracle osi mona ke kozwa ka banjete asangisi afandeli banjete na bakitendi ya rouge na banini afandisi po na kotalisa mondele ke bonjambe na biso yango wana ezali bokoko ya bondoki zali ya satan mais pas sabino ton bosala rango bozora ntetete le côté natali si okaka koko Simon Kibangu na lite na tango azo baluka tango azo la kisa mondele miracle aussi okuta ye aussi bosi basi ba la kisa biso miracle ya koko Simon Kibangu na film na yeke asimba ki banjete akanga ki bakitendi boya sala ki mais bazaki ko traiter bato quand même faut te reconnaître bazaki ko traiter bato to boite mais to la kisa mondele mondele bokoko na ye atalisi yango na valeur na ndenge ya liloba ya nzambe alakisi yango lokola jaburute lokola mais parlo lingo lobanini ke mutu tokoki osale la plantité tokoki kosale la ba nkaute tozomona ba roi na biso bazaka na même bino bozaka pe na mini er moko za rapena mposo ya nini est-ce que c'est interdit ya bonzambe mais o wana te o tokomi komona te zali
bandoki bakomi kuambruye independence ya Kongo. Pona par exemple bande comme sous balika kilika mtu kuma leka mbonza mbango za rapeni papa ibula pona ye kuna bonza mbesa te ye pe kote bonza mbesa te finalement na lobi bonza mbesa nini pasta comme mangali susu ngambo ya ba papa bonza mbesa c'est ça nini parce que tala bonza mbe ngai ya papa Mukendi esika na fandi bato bayaka wana ba maladi na lamba kanjungu ya bakisite na kenda kakopalola tonje te moko bwete nzambe za liloba bakoko babundaki na mondele na liloba nzambe akilaki mokina liloba toboite eza biloko na biso molimo akotalisa ke tala tango maladi oyo ezali boye esengeli bozo anjete otokozwa me tango molimo alakisi biso te tozonga na systeme o bakoko bazalaki liboso te na bonganga wana eza yango isute balongola ki yango ngana tuni okaka tango koko simo kibango abandai ko sala miracle omona fandeli njungu aza kotali za mondele ketala pouvoir le nangai yango na njungu tona banjete tona bakasa moko bwete bonjambe na biso to salela yango likambo nde ko alobaki pe likambo bande ko baboyaka batika bayebi isto alete po histoire na biso po to sili sa mayele ya mondele makomi na ye bible na ye awa lelo lisusu bakomi lisusu bible africaine ba secret pe za na bible africaine wan yo muindo komi histoire ata mokote me oboya kakaka oyo moninga sia te me ba nord ba komi hein ba chek en tadiok ba koma mutu mwindo ndalingi kutanga ndete papa Mukendi papa Mukendi yo kana ye bisayo histoire ya Afrika ekomami ata mukete nani akomi yango yo si ozwe independence yo ndengo fandi boza independa ou bien oza dependa yo za dependa yo komi histoire mondele akomi histoire na yeti lelo ba école na ye zali te mais aza ko s'imposer mais au moins histoire ba bana na biso ba komi bana pardon bana ya ba yindo pe ba komi Nathalie Chou, par exemple. Bakomi, il faut que tu aies histoire. L'homme le plus. Mission, na gouvernement, et fanda, et ça, le mariage. Kassion, indépendance, na biso. Et sengeli batu msusu o basali musala bien avant par exemple nenge to kendaki ngala kendaki ko sa investigation kuna naza ko koma yango wana musala isengeli to sa voilà. Ya ko koma yango wana voilà yango wana na ko koma na publier na sali o nyo so na ko ko sala pour que batu msuba ko kotanga mais ekotikala eza lokolo sali mwa exemplaire moko bwe mais il faut to koma histoire ya libela kasi koma histoire ya yango pesa ko koma libela voilà. Sauf que bango batiaka ba moyen yo mo yebi ba tiana fimbu Paul lelo toza na Bible boye ba to bakufa ba kata ba to maboko mais est-ce que yo rolinga livre na yo pour que mokili mbaba zongo fo ba boma batu papa yo rolinga ya côté différence un peu il faut tous tous comprendre rappeler place na yebi si yo moindo komi histoire te Lumumba lobela bino na discours histoire ya ba congolais ya ba africain ko koma mana Congo histoire wale ko mana bango moko e ko koma mana biso moko pona eloko moko etikali ezali ba eglise e koloni eresa nini ebima l'eglise koloniale ete gouvernement a reconnaître mission independence gouvernement ti lelo bande ko baza koleka na television baza koloba o bango balingi baloba soki lelo makambo ya ba election ezate na Congo ndenge nini ti lelo toza na ba election election ezali kopona moto nzambe alobi linga moninga nayo ndenge yo moko oza komilinga awa ndenge toke na ba election awo na lingi Mukendi na boyi secrétaire mpunga feli nzambe pe alobi na pesa kibino mibeko nde yango na te ezali loi ya mondele kakati lelo eza kokonza kati na mboka na biso siko yo zoleka na television koloba o yo zolinga koloba pona likambo ya independence likambo ya independence eza sentiment eza na bato mosusu bakoko na bango bakufa mondele aza na probleme aza na nyongo makasi fa de domaze biso na liwo yo bakoko na biso basaka nini bayambi ya koti na mboka na biso na zamba bapesi ye mabele afandi na sima balukeli bakoko na biso bande ko batika ko sepela kana ba sentiment wana et puis balongola ka image ya koko Simon Kibango na minoko na bango po bayebili tena ete po bayana television oyo mili personnes to
3 millions de personnes, motona motona lilobana ye na kombo ya koko simo kibang. Baoyo ba boyi bible, baoyo ba lingi bible, baoyo o wana fumuki bangute, oyo boyete. Ozomona teke baza ku elongina yete, ozomona teke baza ku ambruye ba afrike ba congolais, ba tie ba to wapi. Kitawala mouvement kitawala les ali mouvement oyo esenga ki independence. Na ndenge nde ko yimbula le kaka kolobawa. Akomaka ika to boyite. Tika lobandenge alobi. Nde ko mosusu pe outi koloba lobi lobi ao. Asengi. Papa likamboyo po esila. Oui, gouvernement oyo eza mutu makasi. Ezaka gouvernement belge. Ndenge asalaka piezi wana ya kozongisa bitumba ya 61 wana oyo bakoko bakota kazamba. Ndenge aza kolenda. Oyeza gouvernement congolais te, oyeza gouvernement belge. Po gouvernement tiki bato atiki bato libre basala ndenge balingi kosala. Donc gouvernement ya ba congolais olukeye ba pe ce qui est alaki gouvernement congolais mbele basi ba découvrira qui se crée indépendance. Il faut ba benga bato nyonso ba fandi saba papa mukendi likambo yo ekosi la kaka ekosi la ezali kambo ya njambe ezali kambo ya biso bato na mabongisi na biso te tozuita ya koyana ba television me ba koko bazaka na television te ba koko bazaki kobundana mondele partout. Partout, partout. Kaka na liloba ya pamba bonzambe ya kelaki mokina liloba. Me awa tozoya, oya ye na televizyon. Televizyon, oza masuwa, mema biso, meto uko maka na libongo. E laka ekoki. Nazako ye bisa bandeko ke, ba Afrike, ba Kongole, bandeko baza na poto. Bolongba na distraksyon. Mouvema kitawala eza na sekre ya independansi ya Kongo pe ya Afrika. Ata babo ilelo, ata babo ilobi kitawala ezali liberatere ya Afrika noa. Ya poso muindo po yango ezali lingomba oyo esala kitu pona muindo azwe independence. Independence yango peti lelo ozwina note po moto yango akota kizamba koba. Moni koba na ye koyebisa bandeko ke kitawala azali koba. Koba atonganda konaye njoku azana ndako te. Koba atonganda konaye nase makaro dikolo makaro. Abombe eloko moko bwe. Me bakipaka nyama wana te. Me aza nyama moko keba. Yo yaki kumata vole, bao matabiloko nyoso, me bao linga koba te, me keba koba zana sekre moko. Nganga banyama. Ye wana kitawala. Moto ya kolibere Afrika noa, ezali kitawala. Babo ya na bango, lelo. Mondele pe abo yaka. Peto omo na ke bango ka mindele yango. Bazaka na tembe. Likambo ya kitawala okoti ya tembe. Suka na yoka ka okolongolama. Okondimakaka. Muindo nyoso azali kitawala. Ezala oyo asambela kana katolike veke wana ezala nani tu bazaba kitawala. Kitawala ezali Afrika mobimba poso muindo nde kitawala. Kitawala eza kombo ya motote eza kombo ya liloba oyo nzambe atinda kipona ko libere ya Afrika noa. Ko bolongo la watchtower tundenge nini. Papa mukendi ezo ya malembe malembe ifo histoire na biso ekomama onyoso ya mondele to kolongola yango. Tika bandeko babo ya ka mondele me balingi mondele grâce ya mondele. Makambo nyoso ya mondele. Yo boy mondele na nini? Mais kasi yango na colonisation pesa parce que voilà, vous êtes colonisé, vous êtes indépendant. Mais bino bosolo balika mon indépendance, bazoku tapé na kati na bino pe ni mona ba indépendance. Tango toye na histoire wana. Tozoya kokoma histoire ya indépendance. Tolongoli tu dikanisi ya mondele, mondele alié na moi, alié na sanja. Biso ba indo toye kolia na étoile. Ete moinda. Pona kotali sa mokidike lobiko ya Afrika noa elaka ekoki papa mukendi kitawala bima kite kitawala bimi esili mais pasteur kote ono expliquer batu bien te bandeko bele ba yebisinga ke mukendi soko mika na pona pasteur lokele mbalinga ko répondre te tali sa mokil mobimba lelo parce que bandeko balobi bakoki ko landa tope ko yoka makambo oyo na sens que tolingi un peu to koma libre. Peuple congolais, tout le monde congolais, tu as été en Congo, vraiment, tu as été en Congo, Congo ya Nzambe, Congo ya Mabele, Oyo. Tout le valeur na biso, tout le pouvoir na biso, tout le monde a na bolingwana, ba royaume, tu as été en gauche, droite, tu as été chef, tu ba vrai, base ba bisika na bango. Mais, bino, fungola no bande kobile, bande kobile, baza ko banga, ba lobi, mais mouvement wana, ezali na union, na ba. Témoin de Jéhovah. Bah, témoin de Jéhovah, na simana bango fondateur nango Taz Rissel. Taz Rissel kouta na famille ba 13 il parmi ba 13 ba famille ba 13 ba Illuminati.
13 familles éliminati ya mokili et kumbara mokili ba initia makasi ba franc-maçon que ba kokote na profondeur ezali na très na franc-maçonnerie tali sa mokimu ba par rapport ba obazo mituna ba mituna wana po bazako banga ba biki ba mouvement belé derrière ibango ezala ramundele est-ce que pe binopé contexte wana ezalaka to ezalaka te et katana to et katana te et continuera mokimu baba yeba. Merci papa Mukendi pour na ko expliquer mokili lolenge bango bazako kanisa pour na témoin de Jéhovah et kitawala ezali témoin de Jéhovah ezali boye yoka moto balobi témoin est-ce que témoin abimi kololi kambwazate pour na ombre fukak soki toyoki ke bato bazwani bobenga témoin oyazalaki bongo kololi kambokombo na enani waneza ba distraction kolo likambo azali na lolenge bango bakendaki kokoma na lolenge bango bakendaki kokoma na lolenge bande ko bazali ko kanisa elaka ekoki tika mouvement kitawala apesa mokili oyo ebomba makikati naye soki lelo bande ko baolinga kokoma pembeni tende po kitawala azali témoin de Jéhovah po balingi baya me ba oya te po kitawala zali témoin de Jéhovah dikambo ezate nzamba lobi ata 6 ata 17 na ko répondre diloba nanga te kasi bongo baye ba soki za bongo te je aux hôtels sa caméra tout droit na lobi to za bongo te na makanisi bande ko baza ko kanisa eza bongo te kitawala ye po na ko talisa mwindo oyo ebomba makipona azwa independence na ye libela ce que watch tower ekolungwa papa mukeni ce que otali watch tower bango pika ka watch tower siko ce qui tozui moyi moyi na anglais ba bengi nini sun ce qui tozui sanja ba bengi nini yango pika ka ndeye moko ok merci moon ok, merci. To to sukawana télévision ezali ngonga. Mais eloko ya motuya ezali place bozocha batu mbutu mbutu yango na pasta. Ezana mbutu mbutu te. Ezo pesa. Ezana mbutu mbutu te. Ezana mbutu mbutu te. Likambo batem, likambo batem moi de jour va ce qu'on va place. Papa Mukendi. Ba maman baza ko lela. Soki motazui batem te. Soki motazui batem te. Oh, na lingi na pesa la bande ko mo a message muke. To komi na suka. Na uti mboka na na okende Kinshasa. Nazo ya na okende Kinshasa. Me ndeko na ngai secrétaire azalaka na Kinshasa. Kinshasa pe za monene. Soki na zui adresse na ete na okoma esika ya azali. Soki na zui adresse na ete ke na mboka kuna secrétaire afandi na commune ya Barumbu. Commune ya Barumbu za monene. Avenue nini? Na veni wana ezape molai na numéro combien soko zui bateme te ah c'est à dire omoni afrika ndenge ekweya pona likambo ya bateme c'est à dire bande kokuna bateme ezate siko bonzambe yango bozwa yango ndenge nini bateme ezali direct relation na amerika ete bawe na biso bakufa ka pona liloba na nzambe to sa relation na bango po ba pesa biso nguya to bunda etumba oyetika bande ko baya babatisa mabatika ko sala ignorance bazwa bateme te pona nini nani apekisi bateme wane ezali ezali donc embrouillement to longa na distraction wana nazo yebisa bande ko bazana poto pe naza ko yebisa bande ko ya senko ngonga ekoki bandeko ya senko ngonga ekoki batika afrika noir naza ko pesa bandeko contact numéro téléphone 082 50 38 784 082 50 38 784 tofandi na commune ya Barumbu na avenue Kilosa A 53 bis ndolo donc moto nyoso ya koluka biso aya na uka kinde komoko alekiwa na lobi na kuiko pesa numero te po ngai na sunga kabato te ah me koko simo kibango azalaki moto abikisa ki milimo ebele ya bato soki toye na kombo na ye bato pe bazo kufa baza kokwe ya ba maladi to sa nini to sunga bango te kitawala bengi to sunga bato do bande ko nyoso bazana poto partout
bandeko botelema Afrika ngonga ikoki na lobaki 2023 makamu isindenge na ndenge kozala bandeko boko banda koloba ebele pona likambo ya kitawala po mondele abangaka yango muindo pe oya simba kisi muindo oya simba kisi oya simba manji na moma oyo kitawala ye koloba njoto na ye komi moto. Merci muindo nyoso a simba kisi kitawala ye po eloko wana ya kisi ya bondoki oyeza ko amfute mboka na biso oyeza pe ko amfute ba konditi lelo ba kondi ba fandine na ba sorcier wana na ba bilo na bango ba kokuta ba bilo wana banje basi ba koti po na ko degaze salite nyoso eza na mboka. Merci mingi pasteur Lokelimba, ezaki plaisir. Merci na répondre l'invitation na biso, ezaka toujours plaisir bande ko bino bolanda biso bo comprendre un peu histoire bo zo ye ko la mingi surtout na mouvement okita wala basala part ya histoire ya pe ya mboka na biso ezali un peu plaisir ne bozo ko yoka mingi bazoto benga bazoto na misusu ba papa misusu to kango na kala bana misusu lelo to bazako ye ba teme ba komi ko apprendre li solo grâce ya musala ou parler ozali ko sala pourquoi pas to pe sa mbote na bino nyonso bozali ko landa biso physiquement spirituellement ba koko bazali o emission na bango batalaka na molimo et puis ba epeli na mondenga musunto pe si bino ba mbote bino nyonso bozo depuis la France tout moni ba maman na nous tout moni papa Makela tout pessi bino bambote belé couple Diangituka hein yanga moko bengela ngai une très belle dame pourquoi pas bino nyusu landa biso kuna ya songo hein ya biso moko ya songo yimoro ndoi ndoi ya mama tout pessi bambote belé mbote pe na mama molonga ni ya papa ke tout pessi belé la grande famille ba secrétaire Felipe Bazaki na biso papa Tibo to pesi avant de connaître sur l'Arabie so mingi to au parleur to lobby na même heure 14h05 rediffusion à 3h bo continuer dans le programme awa na Pest TV ngana bino to sani to kutani lobby bye bye debout comme les